Nasali mokili yango nini? Namona pasi ya boye, pasi ya motindo boye. Ba information ya ba artiste, ba pasteur, ba homme politique na tous les domaines. Soki olingi ozwa information ya si leka kaka na 3 na bi bien 3 na bi bien w point les nazaréens point basa na suka nini com. Toza na se na mokili oyo bitumba na biso ekoki kosila te. Nazali kodekortike yango na yango. Ntango nakoti, nakwei na mabolongo, nazwi bougie, napelisi bougie, natie, nazwi chapelet na nga, nasimbi na maboko, nabandi koprie, nabandi koprie. Ntango nazoprie na chapelet nasimbi, nazali concentre. Ezali mbala ya liboso nayoka mongongo ezoloba na nga dans le vide, na kati ya kobondela na mabolongo, na bougie na nga, na chapelet na nga. Balingami kati na ngolo, nayoki mongongo ezoloba dans le vide. Mongongo elobi, ebengi nga na kombo na nga ya mboka. Ntango mongongo wana ebengi nga na kombo na nga ya mboka, etindi nga nafongola misu, natika kolela. Nabandi kotala bisika nazotala, nazomona motu te. Nayoki mongongo wana etuni nga boye, wa maboko ebima na se na mai, etomboli nga, etomboli nga, etomboli nga. Ntango na mati likolo, motu na nga ebimi likolo. Bien aimé, nayoki nguya moko, namoni esprit molai, namoni elilingi ya moto atelemi, motu mwindu molai, azanga motu. Zonga na likambo nalobaki ya dushe na mwana nasimbi. Sikoyo nazotuna eza na.